Nayebi ke mosala na biso ya musique, toyaka kosala mosala, tobetaka musique biso eza te. Mais il y a des rumeurs qui circulent que concert. Boyebi ke ozala, mais bolinga kotuna question pour créer toujours des trucs. Faut pas créer des ennuis. Bino mo bajournaliste, en âme et conscience, boyebi ke concert eza, mais so bozwi kaka micro, bolinga botuna question mpo bokotisaka bato doute. Faut pas créer des doutes. Bolingi yango to bolingi yango te, bino bajournaliste? Alors, mais pourquoi otuna baquestion pour créer des ennuis pour rien? Concert ezali, bino kutu bosala promotion parce que eza bien mpo na mboka. Posé, non, c'est pas une confirmation. Bokende na bastade, bomoni bazo installer bainstrument, bomoni tout. Vous nous avez vu réunis, toza epa, toye pas présent Sénat, ça veut dire que mosala ezali. Mais bolinga kotuna mpona bokotisaka bato badoute na bapalin, bokotisa bato badoute te. Normalement yo kutu fa oloba: ah, tomoni bino vraiment lobi concert ezala kitoko. Ozotuna kaka ekozala, ekozala quoi? Même question mona asi bozela, boloba o bazo agresser pays. Est ce que bokobeta? Nga nalieli bino avance parce que bino bosala mosala. Bazo agresser, pourquoi boyotuna biso question? Eza conseil ya réconciliation. Bapaya baye ebele, baparisien baye, baaméricain, tout le monde ezala wana. Donc bacollègue na biso, bavoisin na biso ya Braza, bakongola Braza, bakatisi po bauti baprovince, baye, bato baza ebele. Hotel baplace ya susu te. Ndenge tokomi na rupture ya billet. Voilà, toza boye, toyebi te. Est-ce que 40% kokende vraiment na est? Bateki 200 240 000 place ya 120 000 places, toyebi te. Est-ce que 40% kokende vraiment na est? Ouais, eke na est. Prince, moi liloba bongo parce que na réseaux sociaux balobi ke concert eza annulé. Boconfirme par rapport Ke batelefone ozocrée ngai. Concert ezala annulé ndenge nini? Parce que les seules personnes oyo bako annuler concert ezali soit bato ya Mansa Musique ou alors l'État. Oyo ni l'un ni l'autre balobi makambo yango. Sikoyo oyo bazwi baconcert eza annulé, bazwi information na wapi? Ya le concert, donc tobeta concert wana lobi vraiment quoi, tozobeta. Pour quel but bakoannuler concert, par exemple? Pour quel but bakoannuler? Pourquoi? Toyebi ke répartition ya mbongo wana, 40 eke na FARDC, contribution na biso yango wana tosali quand même. Très bien, c'est bon. Na yo kutu olobaki annuler concert, contribution na yo. Tozwa pas fâché. Merci beaucoup, très bien. Nanu tabike na kolia te mpona concert oyo nabike, donc. Bozotuna question, bosala mosala na bino. Badocteur na bahôpitaux kuna baza koopérer bato ya na nini na Sénat, bato bazosala mosala. Pourquoi tout le monde doit travailler sauf nous les artistes? Et nous, nous n'avons qu'une seule voix mpona bato bayoka biso, eza mosala na biso ya musique. Donc passer message na biso ke tozosoutenir FARDC et puis 40 ya recette na biso tokopesa na FARDC. Ça c'est ça, c'est simple. Pourquoi nous les Congolais, nous voulons toujours créer des confusions pour rien, hein? Tout créer ba confusion pour rien. Ole bosoutenir biso, bolingaka biso to bolingaka biso, bolingaka musique. Réunification ya ekozala continuel ou bien eza kaka occasionnellement, réunification ya Wenge par rapport ya Ce qui est important, bomoni biso, on est ensemble, c'est tout. Merci. Samsonite. Eza tobenga yango équipe nationale. Ça veut dire ntango Léopard basanganaka, omona musicien, joueur tel abetaka tel côté, joueur tel abetaka, mais l'heure ekomaka mpona cause ya mboka, basanganaka. Neti biso, mpona cause ya mboka bongo tosangani, topesi bel exemple. Tosangani, ça veut dire na bacouche nyonso. Bino mpe bajournaliste ekosangana, bino bapoliticien mpe bayokana. Soki balingaka na Congo ya solo, tokosepela mpona kotonga mboka. Il faut bato bazala uni, faut qu'il y ait la paix, mboka ekende liboso. So bato baza, nous on a donné exemple, bato tu balanda exemple. Eza neti équipe nationale, toyei kodéfendre drapeau ya Congo. Tolingi mokolo na mboka te, tolingi Congo na biso RDC, eloko ya makasi ekende liboso. Ça va. Donc tobanda obetabeta, donc nde tobeti boye, tokobeta na Amérique, tokobeta na Europe, tokobeta partout. Mais eza neti joueur aye obeta na équipe nationale, après azongi na équipe na club na ye. Pourquoi kaka? Ah, ça n'est pas émission. Ah, tu vois, tu vois, ngobebisa, ngobebisa. Baloba makambo ya Wenge, olingo otanga makambo. Nayebi ke mosala na biso ya musique, toyaka kosala mosala, tobetaka musique biso eza te. Mais il y a des rumeurs qui circulent que concert. Boyebi ke ozala, mais bolinga kotuna question pour créer toujours des trucs. Faut pas créer des ennuis. Bino mo bajournaliste, en âme et conscience, boyebi ke concert eza, mais so bozwi kaka micro, bolinga botuna question moko bokotisaka bato doute. Faut pas créer des doutes. Bolingi yango to bolingi yango te, bino bajournaliste? Alors, mais pourquoi otuna baquestion? Vous voulez créer des ennuis pour rien. Concert ezali, bino kutu bosala promotion parce que eza bien mpo na mboka. Toujours, non, c'est pas une confirmation. Bokende na bastade, bomoni bazo installer bainstrument, bomoni tout. Vous nous avez vu réunis, toza epa, toye pas présent Sénat, ça veut dire que mosala ezali. Mais bolinga kotuna mpona bokotisaka bato badoute na bapalin, bokotisa bato badoute te. Normalement yo kutu fa oloba: ah, tomoni bino vraiment lobi concert ezalaki to mozotuna kaka ekozala, ekozala. Même question mona asi bozela, boloba o bazo agresser pays, est ce que bokobeta? Nga nalieli bino avance parce que bino bosala mosala. Bazo agresser, pourquoi boyotuna biso question? Eza concert ya réconciliation. Bapaya baye ebele, baparisien baye, baaméricain, tout le monde ezala wana. Donc bacollègue na biso, bavoisin na biso ya Braza, bakongola Braza, bakatisi po bauti baprovince, baye, bato baza ebele. Hotel, bato basiya susu te. Neti tokomi na rupture ya billet. Wana toza boye, toyebi te. Est ce que 40 kokende vraiment na est? Bateki 240 000 place, ya 120 000. Est ce que 40 kokende vraiment na est? Ouais, eke na est. Prince, moi liloba bongo, parce que na réseaux sociaux balobi ke concert eza annulé. Boconfirme par rapport Ke batelefone ozocrée ngai. Concert ezala annulé ndenge nini? Parce que les seules personnes oyo bako annuler concert ezali soit bato ya Mansa Musique ou alors l'État. Oyo ni l'un ni l'autre balobi makambo yango. Sikoyo oyo bazwi baconcert eza annulé, bazwi information na wapi? Ya le concert, donc tobeta concert wana lobi vraiment. Pour quel but bakoannuler concert, par exemple? Pour quel but baannuler? Pourquoi? Toyebi ke répartition ya mbongo wana, 40 eke na FARDC, contribution na biso yango wana tosali quand même. Très bien. Na yo kutu olobaki annuler concert, contribution. Merci beaucoup, très bien. Nanu tabike na kolia te mpona concert oyo nabike, donc Bozotuna question, bosala mosala na bino. Badocteur na bahôpitaux kuna baza koopérer bato ya na nini na Sénat, bato bazosala mosala. Pourquoi tout le monde doit travailler sauf nous les artistes? Et nous, nous n'avons qu'une seule voix mpona bato bayoka biso, eza mosala na biso ya musique. Donc passer message na biso ke tozosoutenir FARDC et puis 40 ya recette na biso tokopesa na FARDC. Ça c'est ça, c'est simple. Pourquoi nous les Congolais, nous voulons toujours créer des confusions pour rien, hein? Tout créer ba confusion pour rien. Ole bosoutenir biso, bolingaka biso to bolingaka biso, bolingaka musique. Réunification ya ekozala continuel ou bien eza kaka occasionnellement, réunification ya Wenge par rapport ya Ce qui est important, bomoni biso, on est ensemble, c'est tout. Merci. Samsonite. Tobenga yango C'est bon. équipe nationale. Ça veut dire ntango Léopard basanganaka, omona musicien, joueur tel abetaka tel côté, joueur tel abetaka, mais l'heure ekomaka mpona cause ya mboka, basanganaka. Neti biso, mpona cause ya mboka bongo tosangani, topesi bel exemple. Tosangani, ça veut dire na bacouche nyonso. Bino mpe bajournaliste ekosangana, bino bapoliticien mpe bayokana. Soki balingaka na Congo ya solo, tokosepela mpona kotonga mboka. Il faut bato bazala uni, faut qu'il y ait la paix, mboka ekende liboso. So bato baza, nous on a donné exemple, bato tu balanda exemple. Eza neti équipe nationale, toyei kodéfendre drapeau ya Congo. Tolingi moto na mboka te, tolingi Congo na biso, RDC, eloko ya makasi ekende liboso. Ça va. Donc tokano betabeta, donc nde tobeti boye, tokobeta na Amérique, tokobeta na Europe, tokobeta partout. Mais eza neti joueur aye obeta na équipe nationale, après azongi na équipe, na club na ye. Pourquoi kaka? Ça n'est pas émission. Ah, tu vois, tu vois, ngobebisa, ngobebisa. Baloba makambo ya Wenge, olingo otanga makambo.